À tout le monde, Zangam Tunabino, Gilmas, Maître Djorai, toujours na pointe. Attaque spirituelle, Oeza Kokome, la Nikimenga, en tout cas, et Sengeli Bino, ba, banani, ba vrai, vrai, akachi, bosambe la ka, bosambe la pena, trop, pona Nikimenga, bosambe la pona banana, e, pona libota, nemo bimba, pona yemoko. Mnako, nazo kota kala mingi te na ba detail nenge na zalaka, mena jamais toujours il faut na pesa bambote na ngai na ba oyo. Surtout merci na ba oyo bazako aimer ba vidéo na ngai, ba oyo bazako liker ba vidéo, ba oyo bazako partager ba vidéo. En tout cas merci à trop, merci à trop. Na ba tu yasika o bazako kota na chaîne, en tout cas bienvenue, bienvenue à trop. Bo s'abonner na chaîne o massivement, boko zala jamais desi soki bolinga ka pena ba vérité ya analyse surtout. Ngana na banga kamutute na lobaka eloko na monike ifo na loba na lobaka ngo sako banga. En tout cas merci na bino tu oyo bozako zwata ko visionner nga ebandeli tisuka, ça me va tout droit au cœur. Ba mama oyo pena ba bota mutu nyoso ayebike ya bota vraiment, si oyebike ya bota un jour azaki na zemi pe a bota atala nanu Nikimenga na miso pena ya bo mama. Mwasi nyoso oyo aza ko inspire, aza na ide ke no kozala mwasi ya star yo kozala ndenge nini muto abula de deja makambu ya boye. Atala nanu Nikimenga na miso boye, atala ye nanu ava kofinga kaye. Mutu mwasi ya star nani oyo soki botali ba video nyoso eza koleka lelo nana ketchup oyo aza kosala ba Snapchat yena fali pupa baza kochi yango nana wana deja eza kolakisa ke ayebi ki aza na mbanda, ayebi ki aza na mutu oyo aza kotia ye pression, ayebi yango, ayebi yango. Sika bino ba oyo pena baboya bino ozomona pe mwana mwasi na mobali nokuna baza ko vivre sika omiti ape place ya nana ya nini ya Nikimenga epi osala analyse ava ko finga ye na lingite batu neti ba Karin Mokonzi ba Marilor mwaka bango basala makambo na tepo bango bazoko ka makambo ya mibali te bango na che bango pembeni mutu oyo aibike atasoi baboya ye batika ye na bana epi aza komona mobali kuna azosala loyenge vivre na mobali na mwasi mususu. Ti o mitia sika place ya nini ya Nikimenga otala faso o ya zako vivre nango. Biso nyos tolo baka nana keche paza mutu ya bakisi. Aza mutu ya boe na boe na boe na boe. Lelo botala makambu oyo Nikimenga zako leka na kati. Basufrasi oyo bazako sala ye. Mwasi oyo azana una feblese mikoloyo ya bazemi na bana. Azana ba faiblesse, il fallait azwa nanu moral, azonga nanu na force na ye ya normal, avant ba banda ko beta ye ba masasi ba attaque moko bo ya ezangi eza kitoko te. Mwana mwasi oyo Nikimenga aza attaquer spirituellement, physiquement, mentalement et pas ya batu ya nana ketchup. Alo kirasi ya batu oyo baza wele wele, baza zralala ya ba Marie Lor oyo na bakarin mokonzi muto penda tomona kaza vre vre me azokota pena na makambu oyo na ndenge ya negatif. Lelo nazoko prendre te lelo pena Karin Mokonzi akomi warrior. Lelo Karin Mokonzi akomi warrior na biloko ya boy pona lukutaka alingi ba waro balinga pe ye. Totala soki bakozwa yo bako adopte yo tina niveau nini toza kotala kaka parce que lelo oza koloba totala fitire soki kopesa ndenge nini. Na, ba complot ekomi sika Karina komi kokota makambo ya Nikimenga poa mo ya nani ya nana ketchup poa moni sarato la kotoyo aza moto moto na makambo ya Nikimenga sika baza kosala neti affrontement entre bango biso toza koyeba te me affrontement za entre bango sika lelo mwasi neti Marie Laure sika bakomi kosolola munoko moko maloba moko bomo bakomi bomoko yena nana nyoyo na Karin Mokonzi kaka pona ko détruire pona ko déstabiliser Nikimenga bango bazolinga kaka bandimela bango mutu andimela makambo ya nani ya sarato la te sarato la pe koto azana ba ye mutu azana ba video makambo yo toza kotala a partir ya sarato la
Si kabino batu bozwa koloba soit disant bozana ba vérité. Bola kisabiso ata vidéo ya spam, ata vidéo kaka vidéo total la vidéo obino bokangaki, bokangisaki nanani nani kimenga comme ça tondi mape bino. Po biso tomoni bango te tomoni oyo te tomoni pe mususu te. Toza kutala makambo sarato la zako bimisa, marilo la zako loba na bilobela na ya pamba pamba. Nani Karimo Konzi pe makambo ayeko kota na kati kaka boy asopi bule apanzi penza la Chine. Po na bilobela apanzi group. O ena lobaka na lobaka verite Karimo Konzi ebif eloko ni naza ko loba apanzi group. Yeah. Toloba o toloba te. Mwana mwasho yo nani Nicki Menga bota la makambo azako leka na kati situation ni naza ko traverser. Eloko nani oyo Nana Ketchup, mère Nabiso. Mwana mobali oyo akufali pupa. Aza mobali na yote. Tala esika bo, esika nazak na wako pruvyo na likambu moko kaka ete azaka mobali na yote. Boza kubota bo, lelobo acheo zemi, acheka kotope zemi. Ache kuna, ache kotoe. Boza laka nabino kaka. Pourquoi lelonde ebimine ki problem, amemta boza laka nabino. C'est parce que ezana mutu oyo aza nini aza mal à l'aise déjà Nana Ketchup a comme mal à l'aise azo comprendre te comment mutu neti Nicki Menga aza libana me fali pou paza ko pesa e ba nini aza ko pesa be loge e belé basi ya bana ya nani ya Nicki Menga nde batu bana oyo fali a pesa a boa ke la kabaelo sa la kabaelo je libana na ba réseau na bana ba émission e belé soki ko mpe makamba ko lobela basi na ye mwasi na ye alobela kande sika Nicki Menga yango sike komi ko pesa embouteillage comme ko pesa trouble na foyer ya Nana Ketchup sika Nana Ketchup comme ko banga kala mingi te ba koboto la epe mobali yango sika zoko sala mwasi oyo zako mona chaque seconde ba Snapchat azo tia na réseaux sociaux. C'est parce que azako banga yebi keza na adversaire na ye moko boye kala mingi te okiko gagner ye. Mena ndenga logique soki bomoni makambu boye mutu ya libanda azala na impact balobela ke ko le kayo seke deja ubungisa place position na ote penza ekenda nana Ketchup ubungisa makambu Nicki Menga zwa deja trophée bazwa couronne na ye lelo fali akomi ko valoriser ye soki lelo fali aza pembeni ya Nana Ketchup soki lelo fali aza pembeni ya Nana Ketchup ezaka kapona asia loba mingi pona Nana Ketchup moya sote kaka boyezate makambo ko changer wana ezalaka procedure nani mutu amona ke mutu a divorcer ka lelo abandi ko bala pe kote mususu ubi akimi mwasi lelo ezalaka strategie ko boya mutu ezalaka oza ko boya mwana mwasi to mobali oboya kareta mususu 2 mois avant bozaka ke longo me oboya na yo ye deja oza ko préparer des sorties na yo ezala kabongo sika falipe ya boya deja Nana Ketchup me sorti na ende azako prepare ngo malembe si fungola miso ba verite yango wana awa marilo akoyana na bilobela faso nyoso mena ndenge ya logique ayebi bien ke azana preuve ata moko te pièce ata moko te oyako ya ko présenter bato a part bilobela bakomi kokosa pe na kombo ya bato oyazande ko ya boy bande ko lukuta bakomo bima pe na ba réseaux sociaux pona kusala makambo ya boy mimi chikeva soki lyosika bana ofanda ka wapi na France famille na yo ya solo eza wapi po famille soki totali nini idéologie nini biographie pe ya nani ya général Chikeva batu bazolo boza otikala pe kozala mwana na ete ozande mwana adopta yo afangisa yo kaka na famille ufana na famille na bango me bwaka nguna na kombo ya papa wana sika yo pe eroza koloba bilobela bana oyo bano baza bana légitime baza lokola yote bana oyo bana fali pupa oyo ba mapasa baza bana légitime yo Chikeva oza illégitime oza bataille moko boy oza na yo légitimité tike la batu oyo baebi makambo ya kifoye makambo ya légitime ya légitimité basolola yoebi makambo ya légitimité te yoza mutu kaka pe balokota na balabala oyo kofanda oza légitimité makambo ya légitime eza na niveau na yote tike la Nana Ketchup tike la Nicki Menga tike la fali pupa makambo wana Nicki Menga bota tala bana kitoko basi bazokola deja bakolikoli bazokene ba université kala mingi te yo bo ozana bana ya babaza wapi bazokende wapi bilobela ya pamba
mwana mwasi oyo nikimenga bopesa ye respect ya kilo na ye, bopesa ye respect ya poa na ye, po epesa kitoko. Po mwasi oyo faso a gérer Fali, faso a protéger Fali na vie na ye, il faut Fali azala reconnaissant, il faut Fali azala reconnaissant lelo ki moko leko kufa. En tout cas, nga na sukele ozala ki analyse ya muke kaka, mais bosambela trop na Niki menga po ba mystique ba to ba kosala moye ba kosala makambu tout ba kosala tout pona ko éliminer ka pona bilobela bango pona baza prêt na nyoso. Donc faut za la prudent, il faut ko protéger Niki menga, il faut ko sambela pona ye, il faut ko za la toujours là pona ye ki azo apenda force na normal ya mwana mwasi et puis a évoluer na maboko ye moko. En tout cas, on est dans le bon et à la prochaine, bye.